prophète Tozana Bino Mayele Okomema Mudu Tena Lifelo Sika Bino Moko. Plusieurs faux prophètes s'élèveront et ils séduiront beaucoup de gens. Matthieu 24:11. Quelle grâce! Pas faux prophète, pas prophétesse. Pas faux prophète, pas prophétesse. Ayumande balanda kabino, sobande balanda kabino, ignorant de balanda kabino. Pas faux prophète, pas prophétesse. Pas faux prophète, pas prophétesse. Ayumande balanda kabino, sobande balanda kabino, ignorant de balanda kabino. Awa mama bati bundulu keba kwenwe, abatata bati bundulu keba kwenwe. Bafo profeta bakomi milie, baekoluka bandako bavoyage pe bomengo. Nzamba kojije bino, suka na bino ezali felo. Keba, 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 keba tata mamamadi bundwe. Oh, kabima na basi ya bato, kulia kampongo ya bato. Yango ndenga yote. Bafo profeta basali ya nzoto mpe ya libumu, babongola liloba ye. Tango nzambe akoya bokokende na lifelo ye, elongo na satana bokosika na moto ye. Makamba bomoi na yo kobetela moninga mbangu te, senga discernement epai ya nzambe. Nyonso baloba euti na nzambe te, bien-aimé ozala mayele. Ézéchiel 13:9 elobi, ma main se rencontre les prophètes, les visions sont vertes. Prophétie ya solo ezali loba ya nzambe, amana yango bikisa bomoi na yo. Mon dit l'homme qui se confie dans l'homme. Méfiez-vous des faux prophètes, ils viennent la prophète, ils mentent des brebis, on est dans ce sont des lourds ravisseurs. Vous les reconnaîtrez à leur fruit.
Kristo akufela. Amen. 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 Joël Tatou ozali ndoki Joël Tatou yoko kufa na makambo na yo Joël Tatou yozali ndoki Joël Tatou yoko kufa na makambo na yo Beko kende na lifelo Bien aimé dans le Seigneur Bobima na l'église bâtiment bazali ya Nzambe te baza bato ya sima babomaka na basi na bango bakotela basekte batekaka milimo na bino ntango azoimpose loboko azokotisa ni milimo mabe Joël Tatou yozali ndoki Joël Tatou yokokufa na makambo na yo yokokende na lifelo yokokufa na makambo na yo Yoko kufa na mabe na yo Yoko kende na lifelo Joël Tatou yozali ndoki Joël Tatou yoko kufa na makambo na yo Yoko kende na lifelo Tatou yozalaka mobali ya Marcelo Tunasi Eh bien, yozalaka mobali ya Marcelo ya Mbuta Marcelo Joël Tatou yozali ndoki Joël Tatou yoko kufa na makambo na yo Yoko kende na lifelo Tatou Yoko sika na moto tika mabe Grâce. Voilà, toujours à Bruxelles. Nous sommes bengi bisawa, tokutana encore na frère chef. Alléluia. Tout cela nous makambo eza koleka. Frère chef mbote. Mbote mingi ndiko na nganza mapambola yo. On a limbisa ngai na nzembo na yembi, eza message pour na ko sabatu ke Joël Tatou c'est un sorcier. Joël Tatou akokufa na makambo na ye na mabe na ye. Et puis Joël Tatou a okeli felo kozika na moto. Histoire vraie parce qu'il n'est pas de Dieu. Histoire vraie. Histoire vraie. Et puis ça la moto asima. OK. Alors, nalingi to aweza to kotaka mbala moko. Voilà. Parce que na Nzambe ba okenda ko simba ba kisi oyo. Ba osala ngopana. To bongela. Amen. To bunda pamba frère. Ko ba to ba ndoki frère. To bunda ko mona Jésus-Christ. Nzambe na lola. Nzambe na nguya nyonso. Merci na frère na ngai. Nous nous batela na libota na ye. Merci nous tindé les sous encore et encore. Pamba te pour toutes les missions Nzambe. Tellement kambeza ko leka papa, baza ko boma batu, baza ko lia ba mbongo ya batu, bazo sala ba sacrifice papa na kat na ba soit des églises bâtiment. Papa ya ngozo tinda biso, to beta son de la trompette, to batu ba kabwana na bato Nzambe. Pamba te ba bikse milimo na bango. Toteke mission na maboko na yo, yaka ko te ya bano ya yo. Ko bikisa bango na kombo na Jésus Christ mo bateli pe mozalisi na biso. Amen. Amen. Quelle grâce. Voilà frère, on a lingaki question na ngezali ba sel na Nzambe oyo soit disant ba sel na Nzambe ko bakenda ko zo ba kisi makanse bango la niveau. Donc babanga na bango na Nzambe te. Te basa Nzambe te. Voilà, basa Nzambe te, pamba te toujours histoire mo limbisanga ya Joël Tatou, et on a imbi azandoki, frère, auti ko boma moto. Au fur et à mesure de solo la yango ozomona donc basa batu moko yango photo beta son de la trompette bino ba bosana ba problème bino ba faux pasteur wana ba bomaka bino basoka ba mbongo na bino ba bimaka na basa bino to na mibali na bino to na bala na bino bo benga biso to ko dénoncer bango na kombo na Yesu Christ batu fo ba bato mabe po ba kabona na bato mabe papa na ngai po makambo yo lobaka obi to na histoire obi ke saninga so makambo yo lobaka ke baza ba faux serviteur de Dieu ke baza bo siko bato baza ko kuta na makambo les bato bazo boya koyoka yo to loba te eza siko moni bato belé papa baza ba aveugle ba aveugle ndenge bibilobi conducteur aveugle ozokumba ba aveugle de suka na lifelo bato belé frère baza ba aveugle bato pe musu baza ba ndoki
bango basepelaka na makambo wana na église wana bango batunda bakendaka baéglise mpo babungisaka bato omoni okendaki na église ozalaki na problème songolo mais ori baproblème yango esila obatisi baproblème pamba te basungi fe ngati ando fréquenté baéglise bâtiment jour mo sermon ayebisanga mpenza frère jeff weekend lundi na semaine oyo na jour libre toleka na ndako na bombelo ni Jack Daniels ser en Christ ngabe ozomona donc basa na bango ya nzambe te donc batumi bakendaka na bandoki bakende kobungisa bato na kati ya l'église bâtiment omoni yango tobengaka bato bakabwana nde na bato wana c'est ça mon frère alors sikoyo yango ndenge ose otuninga ndenge bayokaka biso te mpo baza bandoki bamosusu baza baveugle bakoma na bango bafana kuti ya bafaux pasteur ozala fanatique ya Jésus Christ oyo akufaki mpo na yo yango Paul mokosi atuni bato na Apollos batuni nde nakufa mpo na bino ese eza biso te mais c'est quoi ça Yesu ntango ayaki koluka badisciple na ye atini biso toluka badisciple na ye nga na kotoya okoma disciple na ye et non disciple na nga donc c'est terrible mon frère sikoyo frère histoire oyo epesi nzoto malili Chiko Mwambai apesi yo mbote ebele ndenge mpe nayebisa yo ndeko moko abisenga bino napesi mbote Fredi Mbayo Fredi Mbayo napesi yo mbote ebele Fredi Mbayo Limbisa Mbayo Jubile Mbayo leki na biso na Suède Jubile Mbayo bandeko ya Tabu Fatou en tout cas Fredi Mbayo napesi yo Tabu Fatou pe mbote nzambe akutana na yo okoma servante de Dieu sœur na ngai frère question na ngai ezali omoni makambo nyonso ezosalama boye amen histoire oyo toyoki ya ndeko mwasi oyo baonde kotinda ye akende kobwaka biloko na mai koma mobali mpa naye kondima biloko ndenge wana bazalaki ya mvote olandi histoire bien koma bino boke mpa moto na nzambe bozwa délivrance bapesa bino bamoshwari ya pembe eza déjà diabolique ozomona boyokaka bacérémonie boyotaka babilamba pembe bokendaka na bamai frère lisolo wana bandeko zaki eza lisolo ya somo est-ce que okobetela bato lisolo mwa moke kaka avant tokita makambo yango donc voilà Joël Tatou likolo koluka délivrance moni délivrance abakuka yobi telemaka place oza wana amen ti okutana na miracle ya nzambe miracle ekuti eza deya kolamuka boye bango bakende bango baza na boutique na bango baza na besoin avandisa makambo ake koluka Joël Tatou alobi bon na opesa bino bamouchoir apesa bango bamouchoir ye na mobali apesa na mwasi amemi mobali ta mwasi amemi mobali esali sikoyo keno Joël Tatou sikoyo azwi contrôle ya ndako na bango mokolo mosusu mobali alalaki boye asali bolanda asali salite na bilamba asali kaka na bilamba asali kaka na bilamba mwasi azwi biloko badra wana mobali alalelaki ake kobwaka yango ntango azokende kobwaka yango nzoka nde na bamouchoir oyo Joël Tatou apesaki bango donc Joël Tatou ndenge apesa ba mouchoir bazalaka chaque butu bakendaka na parce que bavandi pembe na mai bakendaka na mai mwa pembe na bango wana bakotaka na kati ya mai mobali atikali mwasi akieti kote boyoka makambo azwi afongoli bouteille ya vin basopi na kati ya mai chaque butu bango baosala yango baa na telefone na Joël Tatou na minute tozosona bino boye mwasi auti kokufa mwasi auti kokufa je crois que mobali un jour peut-être ovaa na ye boye tomekonsola alors acte oyo na bino mpe bolandaka bafaux pasteur batindaka bino na butu bobwakaka mai vin na mai bapratique nano bokende kolataka bablanc bokende kosala babiloko bamouchoir ya ese bamouchoir ozomona donc eza kaka na baeglise mingi bongo na babrésilien basengaka badate de naissance omemi manzaka na yo omemi suki na yo yo moko ozomona teke eza makambo ya nzambe te koma moto na nzambe abanoki abima na yo akushe na yo vraiment namoni ko frère mo pasala émission moto na nzambe ando okushe na ye oyo délivrance yo mobali nga mobali ozomona epuis ozondima yango ye no azokombate do osokomaki envoûté to ozokota na babureau na bango wana bademo bazadiana oyo baza bainvisible ozomona bamvoûté o déjà mona mama yaka da délivrance to ozokota na bureau na ye déjà okomi envoûté ala kobima osutuka ali asa bimaki na yo mais frère sikoyo bato nyonso oyo bauti fete ya Marcelo bamemi ngambo pourquoi po baza bandoki so oza ndoki ta kobengisa te bato to monaki na bandoki bandoki na oyo akaza fuati wana kazani kaza fuati
oh il était Blaise Masatana Lise Masatana mais bango ce que basalini bakaza fouati c'est bon bakela bango fait ce que basalini et eza cérémonie mobi bayebi ke baliaki mutu donc ce que fait ça ma nagisa ça c'est que na Belgique et puis pembe na mai fait ça faut tout bon pourquoi parce que ça ka pembe na mai sirène des eaux bato mai donc bango bayeba na bango bina non baza dans le faux mais je te dis bayeba bazo dans le faux Blaise Masatana c'est ba scandale na France wana vous mona siko bango batu bakima na l'église na bango bâtiment wana batu bakima siko bango problème na bango zan pourquoi bakembeki fête non na comprendre te problème na bango ezali kasi basa bandoki te bakendaki kolia mutu baliaki déjà mutu ezali kelembati yo pesi ye pa kopesa ye pa ezali kelembati po bosi ni Blaise Masatana ko talingaki abimana mo sa neve na ye bimaki ba scandale abimana mo sa grand frère c'est la sorcellerie ils sont pas Lise Masatana kende koyoka ngo bato ba inceste kaka ye moko Lise Masatana wana asalaka vidéo contre Marcelo contre Mbuta Machelo kaka ye moko lelo oyo akomi kokumisa Machelo kaka ye moko donc ça dit bango c'est bon mon normal mais la baline mais ça normal fait pas les gens ont problème té mais ozoka ba audio te zo bimakuna ba ndeko ya mama planche ba bango bimisa kuna mais ça dit non ba bassin c'est bizarre bassin nzambe ba ba na compassion te baza bandoki amour ya ngala ibi même aller moluto zo le bango ba empoisonner ka batu na nzambe baza nzambe minimo ba kufa wana ba bomba bango batu na nzambe quand on a ba théâtre nous ba bona ka mbasu ndenge ba bomana ndenge pe batu soi-disant nzambe ba bomana na jalousie soi-disant batu na nzambe ba bomana ka pe ka ndingwana mais sikoyo batu ba linga okileka côté kuna tout ça ba aveugle yoko verset ba dobia wa dans Matthieu chapitre 7 lequel on a verset 21 yoko le balobia na tenga na kombonezo ceux qui me disent Seigneur Seigneur n'entreront pas tous dans le royaume des cieux et là qui dit batu so ba yembaka ngai batu so ba sambelaka ngai batu so ba bengaka ba sena nzambe na biyo ko mtolo ba na mwana nzambe yeso be muno ba nyuso ba ba nzambe nzambe sambelaka wana mutu bango no so tout ba kota lola yoko na zo continuer mais seulement celui-là qui fait la volonté de mon Père qui est dans le cieux. Mon temps que tu as là, c'est la volonté à Nzambe. Est-ce que Nzambe va bosser avec ma dîme? C'est une nouvelle alliance. Est-ce que Nzambe va bosser avec chaque fin du mois? Ah, même maintenant, on va aller bon côté. Mon la dîme peut aller belé. Il y a chaque année, il y a 10 000 il y a chaque 3 ans. Il y a chaque fin du mois, il fait comme un bongo. Et puis là, tu peux dire ça les larons. Va tu Nzambe. siko batu wana babanda kaka bongo to abandana ou bien te po bakoma na niveau ya okoma na niveau ke simba bakisi wana babandana no bien to abandaka bongo balamuka bongo déjà ko banda bien te parce que ils étaient déjà dans le faux zo mo zo zaki na kati ya faux et puis bakoma passer ni bango bakomisaka bango yanga na commission passer na sopelo ba mafuta mama fallait lamba na sopelo yango qui ça n'a rien à voir na nzambe parce que quand tu parles de l'huile est-ce que Zali l'huile au sambela? Est-ce que quand tu parles du pain, est-ce que le pain au tuliaka? Quand tu parles de l'eau, est-ce que l'eau au tumelaka? Non, c'est des révélations. Mais bon, on va se faire l'huile. On attend la loi, l'huile d'onction. On a reçu l'huile d'onction. Il fallait avoir 5 produits pour l'huile d'onction. C'est la révélation. Le eau, pour avoir une onction, on a surtout. Il faut avoir 5 ministères. Et on a représenté 5 produits. De l'huile d'onction, on a représenté Saint-Esprit. Voilà. Voilà, c'est ça. Tout le monde sur la huile d'onction. Bato ça la huile d'onction. À chaque fois, on sommes huile d'onction. Est-ce que ça dans le faux? Dans le faux. Huile d'onction. Et ça dit. Mais quand on explique comme ça. Mais huile d'onction, c'est Saint-Esprit. Dans l'onction, on attend Wakala. Bah ça là. Pendant ça, en esprit, tu y a ce qu'on a dans le cadre, il y a spiritu. En esprit. Mais c'est ça. Voilà. Mais nous sommes dans la nouvelle alliance. C'est diabolique. Ok. Parce que natangwa kala boni mosantu ezalaka te ozomona nzambe apesa ki mitindo na bato ya inspiraki bozwa 5 produits bosangisa yango ekobima huile d'onction bakopakola yango kaka baroi bato bazosalela nzambe bachantre ozomona 12 tribus ya Israël ozomona nde banaro nde bapakola yango bamafuta wana sikoyo ezosymbolize nini na nouvelle alliance? Déjà 12 tribus nous ont représenté 12 disciples de Jésus-Christ. C'est ma révélation, ma révélation. Si je reprends de mon esprit sur toute chaîne, on a la bino moli munanga.
Il y a huile d'onction. Donc 5 produits pendant au Sangisa pour l'huile d'onction, 5 produits on est 5 ministères. Dans la nouvelle alliance, donc on a déjà un Saint-Esprit. On a passé un moment sur la Canada qui est sur Israël qui sont dans l'huile d'onction. Ils ont battu dans la cabale juive, secte. Une secte. ozomona yango bato bola bazo pa bipakola pakola bandeli ke mutu ana kabala jivo bandeli mais bato bikotima mikuse bo awa ozomona bato bikotima mikuse bakena mingi Israël okesani neti moko zaka na Côte d'Ivoire soki makoso tala no un faux serviteur de Dieu comme ça il pas bon moment sinaye il pas bon moment sinaye ah bon est-ce la maman ils solo ils ont solo bala ne ba ba vérité il peut mona akina Israël azoteka ezali pour na chance ezali pour na délivrance atayumoko est-ce que délivrance sont baron ozomona sikoyo. Ok, nous c'est ça la parole de Dieu, frère. Marcelo Tunasi, Azandoki, je vais t'attendre toujours Belelo, Azandoki, Atuko Boma Mutu, Baboma Kabatu, et puis on a Kamora, pourquoi Bakanga Bango, frère? C'est ça le problème, parce que la vie histoire. Non, non, mais bon, Bazan a prévité. Non, Prévézali. Prévézali. Dans la dénilé, c'est Pindazo, Yara Nambongo, Nambongo, Yara Nango, vous ticaillez. À $20, voilà. Peuple vous censé vous protéger. Mais c'est la grâce. Mais c'est quoi l'État? Mais c'est ça, l'État ça moussala. Pour l'État ça beaucoup kangabatu. Voilà, faire au monde la délivrance parce que quota. Bah tu vas refumer mon siko. Au moins si on nzambe mo reton couronné yaki. Bah non que c'est l'église té. Ah, bah moi que non que c'est l'église té. Non semble là. Et le monde siko. Mais ça dit bien quoi on mamba le kuta. Et comme chaque dimanche il faut mbongo. Chaque fin du mois il faut mbongo. Mbongo ya salaire na ya to kabula ngwa. Il y a so baba veste, il y a à voyager. Je te so baba veste faire na mbongo kayou. Il y a le sabbat si na to futa banda kuna biso. Si. Nous avons vu que nous avons mais batu baza tellement envoûté, faut tu peux na bangoté, faut peuple à côté la peuple wana, pour gouvernement pardon. D'abord donc kanga batu wana frère au monde peut na ngoté na moki. Dieu bon parce que batu ba umeli na mabeo, ba umeli na cop na bango na komba nzambe. Frère nzamba yebi bangoté, na pesa ko lisese moko na vidéo lekaki, alobaki na ozo le komoni batu ba na miki ba buka magasin, hôtel au moni mona na yo. Obenga ka mwana na yakota voilà étalioté bango ba sala wala nse soki biso nzaba koloba nzaba ko frapper même yo mais obuni bango ke bango nzaba yibi bango te na mama zo sala nzaba yibi nango bango te baba faux serviteur de Dieu batondi surtout moko na luba minga za na bilo na Paris kuna mwana bandal alwa jibe alwa misa wingi wana na boza la kombo na ye ba bien kiso kokobara asani faux serviteur de Dieu bana makobukile banda. On a la publicité à concert à Didier Lacoste. Ce concert un peu sympathique. Au municipal. Il y a un attaque. C'est une personne qui a attaque mon sang dans Nzambe. Il semble là soit plein. Il y a pas ça la fait publicité. Et comment parmi les concerts les plus clairs des Congolais. Mais il y a que ce mot Monique et Moutouna Zan Nzambe. Il faut que je me dans Nzambe. Comment Nzambe a béni ici à sa glorifié. Monde va kokobara wana. Baza bena kokobara solo. Donc l'église nyonso tout le monde a net na Europe deux ans ça dit Nzambe azali ngona. Même na Kini, même les États-Unis ko lobate. Bandoki na bandoki. Nzambe azate. Bandoki na bandoki. Ozomona. Comment yo neti unamona papa a Peniel asoka pesaka andima mariage à Peniel. Nzambe abisa ko te wana musai na ete. Vraiment au monde siko bake ba nyoko ni mwana ti ba bangi ba bomana mwana au monde siko lozano mosala impact ezanini parce que ba ignorant on mazemo ba ignorant de balanda kabino siko yo bato baza ba ignorant oyo balanda ka bango sort bango ezani donc il felo na ba ignorant mais to tenge wat na ba ignorant bah oui mais ba ignorant ba neti ba neti ba c'est-à-dire tout le monde va y makambo te quoi cité oui makambo te comme finga biso donc nzamba zo sote ke biso to zaye finga za na frère moko to pesa la mode mi to pesa mode kelfa frère azamuta azade na place mabe moko yebi malata ka biso
ozomona aza soki blanamiste evoye mo alobi frère nalandaka bino ozomona aza nzambe place azosenga kaka alongwa mais yo sikoyo oza place ya mabe neti basusu baza na bajoue tatu wana obe batindi mpe bango baofinga biso tika paster na biso soki oza nzambe te frère nga to nakomi kosambela frère to na koti baglise batimana nesa mama Françoise omama lokuta o badime na bino bopesi te kobenga bato mosusu te na telefone koya tina ndako nazi mama Françoise omama nzambe te yo na wana musaki yo na timbisa nzambe mo ezala nini ngezalaka bino efalaki kufa 3 jours efalaki kufa 3 jours esimbi te babenga babinaka mpo mama Françoise afungolaka bible bamoko epesi mobulu basenga no ndenge eza bongo foke na cimetière balona bacimetière mingi omona batombo wana ya na bakombo mosu eza yango moto akufa te eza entrée porte ya badémon oki osala incantation efungwami okoti okomi mpe spirit okembala moko na deuxième monde basenga ngabi nabangi nabi nzambe na nga nga fo nasala makambo ya boye bango kona invité soki bayokaki nde babengi nga otoloba nini babiso biloko so topesa yo bwaka yango po bapesanga babano otinanga baprière baincantation kosala babi bwaka yango bapesanga na jipe ya rouge babinanga ntango kokufa na kosekwa soki jipe ane yango na bando pumbwa nango mpona kendaka na makambo na ngai mpa na bango basenga biloko wana tutumbango po bakomprendre ke moto oyo to natenga kombo ya yesu na nde mama frère afungolaka bible bamoni ke bazangi nga frère mbala moko frère naziki deku mbala moko ya makambo ya miziki yango nga moko frère nazomina nasi mama Françoise natiki misika ya mokili frère nazomina nalongola biloko ya matoi nakei pa coiffeur nabi katanga suki oyo ozomona katanga suki frère nabila mama frère natiki miziki nga moko nakuta mpe na frère moko abengi so deja basala nzambe koko afa baya bakutanga na esi bongo natiki miziki ake na ndenge so baproduit nanga to batioko na bwaki nabenga na kini naisi sere nanga na kini babilamba na nga basapata kroko tout ezala nabi boka bango oyo bango biloko basambela biso babilamba tokende yango nabengi peti na mo bekeli ozwa biloko wana teka yango okoba mpe kosambela napesi adresse mpasi akende ya komoni kolatisa bamisien donc nga question yango eza susu ke donc moto alamusanga yesu te sikoyo moto alamusi oke no batima na batima kuna eloko malongo eza te yango to nayopa nayoka bapratike na bango mponga nakomaki proche paster natambolaka na paster na voiture na nga nazoka masolo na ye moko mona mutombo kalombo wana faux serviteur de Dieu omona bengi mpe église na ye omona babengi babime pasteur babengaki papa toza na mbongo ya loyer te yoka ye bino bwana df bolela loyer bobetisa baconcert bosala batémoignage boteka babane tala nano moko mosu atinda moko azalaka soki na allemagne soki martin apôtre martin faux serviteur de Dieu numba ya kosakana te atinda ye aya na mate ya lokuta aya na mate ya lokuta asengi baenveloppe apesi bato baenveloppe botya mbongo wana bokomona ngai ntango natiaka mbongo na enveloppe atindelaka papa donc mutombo ntango asambeli yango mamango efungwama fomona bakile batya bambongo bamosusu bake kobenda mbongo na bamire na mama Françoise akenda kobenda mbongo ngesi mama Françoise omakambo ya lokuta mpo naki nayebiki eza nde mbongo ya loyer bazoluka apres to bambongo bapesi bambongo frère après batula bake mpo naki proche ya paster bazo bakonte mbongo balongoli ya loyer ye mpe martin lokota allemagne alongoli aye mpe billet gabi talamaka nabi sikoyo oyebi ke bato wana so bakamama bongo seke bamonaka mpe bamiracle na bango non parce que moto akovanda na place moko boye te 5 ans bato baosa biloko eza mabe me ye aza wana oyo awa na belgique awa bamapasa moko bazalaka moko akende na kini akima libala awa akima na voiture bakenda meme kozwa voiture ntina mboka kuna bango awa masala bango nini nabi sere nanga mo mwana tanga komona eza te mpo sere nanga ye balongolaki kaka bazemi balongolaki kaka bazemi koma yoke kosambela oko bolongolako bazemi ozomona tekisa makambo ya nzambe te epi elonga na kamaka bazokosa yo nini mpo ndima kaka makambo bamisa mokili bazosala so kuna mpe moto bazosala yango mais koma meme bamvutaka bango balongolaka basi bazemi oko mpe moïse mbi ekuna basalaka yango maître na moi ekoloba kutu te ozomona baza bandoki frère sortez du milieu d'eux baza bana na nzambe te bolekisa bata frère epesi pasi epesi mawa sikoyo message oko lancer lelo na bana nzambe bato oyo balingi na bango vie ya bâtiment parce que ti lelo tozosola boye
ebele bana bango na via bâtiment message on lancé bango nini o ti lelo namba o to ba nzambe na se bango grâce te ba comprendre que non ils ont les amabe ta so ba ça bango grâce mais bango baza siko ba commander ba fana kwiti ozomona ba koma donc pour le yalga mutu mso pour ato yoki o faire abomi mutu ko faire abomi mutu fallait abomi mutu fa bango pona bango ka ye wana kaka ngala loba masolo awa papa wemba abimana basi ya batu abimana basi ya bakamaradi na ye abimana bana bakama abota même bango baza wana na pari wala batu na ngape omoni abima pena ba petit na ba mona ba benga ba saper wala mais faut kaka bango kaka légende papa wemba na ko pela raté donc ça ni mabe na communauté frère ozomona mais ba fana kuiti kaka ozomona kuna kofi azosona na diviston kuna mama riva kofinga mama lia semeki na ye ozomona ba dégâts mais batu kaka na sima batu wana ndawo na mutu mwazo meta lisolo bon mission moto lo ngala mouvement na banga zalaki parce que mutu mwa beta na lisolo bi moni azawa na longo na mikolo aipsinga ba to biloko atanje ça dit bato mo sepela mutasi manekisi la sepela na ezamo bomu na frère moko na betelanga habita azaka na mokili papa na bango azaka fanatique awera mokozu papa na bango avangi na ba camarade na ye baosolola na sapa na kinya bavana baoso yeso azaki na chambre ezoko ma papa na baoloba papa na bango azabinga pena pona wera ata kopesa mwana na kopesa ayoka ya mo niveau ya fana kuita ndenge wana abisi ba fanatique ni mona ba buma pe bana bango pona ba mission wana akoma pila do tellement fanatique na moko mwasi moko boye akena tala le feri basubele voiture mabe donc bato baza ba fanatique na niveau mon frère le monde va mal au secours pas nzambe frère abim sabano ya yi musuta mswaye ba na ite amoni soba biso bine bima kuna ay ba teskola ensemble la watu yo so yebi meka ko expliquer mais c'est que c'est nzambe te nzambe solo na yete frère nzambe solo la ka ozomona te nzambe azawa te nzambe asololaka nga seli moko abenganga pasteur apesa ye mobali nzoko mobali andoki po mosala azwi zemi passage obandi tolekisa mwana toyebani na église talaka boyebani na église ake kofunda pa pasteur oyebi kena pasteur abi ozokosa komo ezokotela ye omoni akimi mobali wana akimi na église mais tema mesa mpe na église après quelques années ayozonga na église yango pour botoki mwana waki na problème ayo passer à passer deuxième mobile même likambo abota bana balobaka te frère ba bote bana frère kaka yemo mkosi na ndaka fani akeli nzaba biseke l'église nzaka na yanga te mais bon lunga l'église wana mukomso fandi bo aloti bina nzambe aya sibi bani na munoko frère bana na ndoto bana balobi na ndoto na tonga la mukaboy mwana binge mama alota kiango frère na soko akena l'église mais bana bakoma koluba tuye mako mindi na kene l'église te na loti nzambe singa na bimakuna et puis nzambe singa bana nga bakoloba bakoma koluba ninga na sambela raté oza diable te mtazala nanga mukola yoka kanga na zoluba bobinga na l'église na zobeta nzembo boy nzembo na beta kala boy zela na ite so na baso nzega nzembo na nana sengise na nzambe telema liboso na ngai lakisanga nzela mpona landa yo bafo serviteur batonde ebele na mokili oyo baza na mission ya kobungisa bana na yo nzela kotika biso te na mapoko ya banguna satana yebi mikolo na ekomi ya kotanga ye atindi bafo serviteur babungisa bana nzambe nzela bozwa yango azika ye moko te na kati ya moto papa telema papa telema na yo papa telema omoni frère seri wana bi ayoka nzoto malili tangoki nzembo wana ayoki na frère chef aso badodo natambolaka na nzambe abenganga abi oza ya nzambe solo nzambe aloba na ngai nabima na l'église wana nzambe aloba na ngai akolobisa bana na ngai namona na butu nzambe asimbi bana nga na monoko bana nga balobi na ndoto na ntongo na lamuka mwana benganga mama tilo bana bakoma koloba ok même na bacase baise bango bana ba bien te batia bana ba école spécialisée bana bakoma na ba école normale faut se mona
donc bato wana baza ya nzambe te bokabona na de mutu asengaka bino mbongo par force ataka kitunga na bozobije botaka bambongo badimi chaque fin du mois bokabwana na bango makambo ya nzambe eza makambo ya mbongo te bana nzambe bakabananaka fa papi ke na kotika nga na pasi te papi na kotike na pasi te sene moko bisinga yo ozopekisa badimi bongo histoire ya Ananias na Safira mais nyonso histoire ya Ananias na Safira eza dimi te eza désobéissance boyokani ndenge tozokutana boye yo memeloko mpo na suka topesa yango babola bino soki boye bobombi ya bino boso ya baninga nde nzambe afrapaki bango ça n'a rien à voir na dime so bapase bateyaka yango na ndenge ke nzambe akofrape bino so bopesi te ozomona makambo ya lokuta bana nzambe bakabananaka sortez du milieu de yesu alobaki voilà faut attendre biso amen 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 tokomi na biso presque na suka alléluia bato ba retenir nini émission oyo ba retenir ke nzambe sa lobango frère yoka nzambe aloba yango tala na verset oyo Matthieu chapitre 7 verset 15 yoka alobango na terre na kombo na Jésus Christ gardez-vous des faux prophètes c'est que bazali gardez-vous des faux prophètes ils viennent à vous en vêtements de brebis mais au-dedans ce sont des loups ravisseurs yoka verset 16 vous les reconnaîtrez à leurs fruits bokeba na basali ya nzambe ya lokuta na basakolo lokuta ozomona bokoba bango na misala na bango bote misala na bango je tatu bato balata blanc blanc kopesa bato ba mouchoir pembe kuna pe kofa kobeta concert bato balata blanc blanc ndobwaka ba fin na mai ndobwaka ba fin na mai mutukuta kufi na moko video maman zolanda tatu Joël je suis la sœur ozomona azokima tala bato ya décor bele po bazaka bato wana fa makofi puis boti na mipanzi awa ninga ko sanza makila donc sote ndaka na kanda ya bato wana faire ko surtout petit wana mai kalambai faire ko boxer penda ko kuta bino mbale boxer penda donc tasenga pardon yo mona tellement bebi basala kama be batambola na ba maître ozo mona je tatu to so bengi tatu mais tala so bato bazingi mais c'est non ko place azali ezate o be ba mise bo kilipe ndenge moko tala ba maître be ba ki basala kama be mais ngai fena lo bango mukolo mise moko to faux pasteur moko o toucher moi sinanga to toucher moi nanga frère mettre pas au monde nga wana frère na wana église na yo moko na kana église na yawa akima frère na ba maître bon moi na je ba buna ba to bo mona bango ti bozo ko ya ka bino moko na ba ange na ko tsemo mungu na ndila ko ya kaka même so vérité ndila ko ya kaka bati ba bati ko bati ba to moni maître na yoka na fungula bino muto oyo akendaka sport netinga na sala sport ozomona soka ka toucher you na même tu boka lubango mutu ba lubango na ba réseaux sociaux na bité tout mboma mutu ba betaka ngo histoire wana frère yoko ya no kaka ata beto mbata yoko ya kaka tomba tu ba ko ya tombila ko ya frère soka ba moni asala sport frère ba akibolo ko mbala moko akibolo ko mbala et puis misana ko bimisa ete oza kinité omoni akibolo ko bena 5 ans 10 ans ki mbonga bango te bon aso kofi amemi bato bazo finga bato bon bolo bato le bela été zo omoni fait evina sani ba vidéo bana na tu bazo finga bato pona kofi wana na kanga ba photo na bango non et puis na photo de bazar place moko pona kofi non ata pe fali bato ba finga bato pona fali ba vidéo ezali et puis na photo bazana ye nazana na faire so moko ba photo plainte yo bo misko ba photo wana vital biso de nous sera banti valeur donc aller bato ba finga bal bato so bato bazara na ye oui ta photo bango ye na ye a ko ba na kini ye ta bango na photo so bato na bango na photo poani adini bala mo omoni le ye zo finga bato atina ba finga bato mais ye ba finga yeki ko nini a okangisa yo boto monsieur on dit makamia lobaki ngaki mbilati bato le on dit makamia zolo o wanga na ndeni bateme bu bazali omoni pas du moment comment retirer plainte tu retirer plainte toke no ngabo toke la bongo toke boloko na la koti pona yo be koti pona nga voilà c'est muta regretter ça yo po zandoki ozana besoin liaka bato ozana besoin betaka ba conseil ngaza na besoin lokoma ote nga bitina bo hotel nanga pa vika na hotel ngai ya na repos to seulement vidéo pour na seulement vidéo na tindeli yo c'est mais hier on be sur concert et si voilà merci beaucoup frère boka banana ba jibe mpiana baza bandoki boka bana ba wera nsondo baza bandoki kakol kalate bazo lia yo yona sapa oui on le bien vraiment kakol moi sino linda ando pesa basi e pa wera bana mikie sankara o pesa bana mikie bele pa wera ngana yebi
wera soki na voyage omona ba jeune fille belé ba vient chez ba benda bango bétoile sankara osala yango wangana papi kakolo yeba makambo ba wangana au moins mwana ntsuka muta pesa pas jibe danseuse kwa kena so na Canada danseuse wana Canada yo faut le kosenga pardon donc ite Canada wana na faut pour cause on peut seke na mboka na mboka ozomona pour makambo comme le niveau mususu ozomona voilà il est temps de senga nzambe pardon Dieu va vous frapper jibe sorcier wera sorcier kofi sorcier fali sorcier frère sorcier basali balisanga pona ko bomaka batu ozomona botale wera botale wenge pona bunge banduki na banduki botale bafinga naka wera te bafinga Dolph kuna botale bafinga jibe ozomona sura abi makambu ya maison megale bandi banganga do bana ni so ibe banganga na banganga na vote na ba na ko na bona tele bi ozomona ngale makambu wana ti boka bona na batu wana basala nzambe ya lukuta ba musicien ya lukuta ba politicien ya lukuta et comme époque na bango soko za na Yesu te esili kufa na Yesu biso to kufa na Yesu amen après mboka après mboka oh il y a encore une autre vie alors yo kende wapi so kufi le mulu mune kende wapi okosuka wapi bobo na mitema ozomona tala fali na biso na batu bazo finga kofi pa na batu bazo finga fali où va le monde ozomona mais ok baza yana leki papa na mwana kutu baje sika moko wenge kuna pareil où va le monde Sodome et Gomorrhe ok pe on a style on a réglé mais ça ne va pas vous avez la nini mobile pas ça kufa nayi mobile na bango za kufa mobile na bango et on a le subanga baso donc na nzambe a solo on a pesa makambo ozo makambo c'est bo la nini bendo sona ready ba wela nini mobile za kufa bobo ngandi mitema amen voilà nanda koza papa libando za mama nanda ko yano papa papa nzano yano mama kote mzo za mama yano mama makasi abomination. Merci la bande comme on biso restez connectés, je crois que semaine prochaine tu auras encore boyé biso ka boniti tu auras boyé tu auras na suka na ikeke alléluia allez tolo bela vie na ba yini na binoti ata nzambe ngai te nga côté arati amen ozorati allez tolo bela vie ma faux prophète Osana bino mayele okomema mutu tena lifelo sika bino moko. Plusieurs faux prophètes s'élèveront et ils séduiront beaucoup de gens. Matthieu 24:11. Quelle grâce! Ma faux prophète, ma prophétesse, ma faux prophète, ma prophétesse, Ayumande balanda kabino, Sobande balanda kabino, Ayinyorande balanda kabino. Ma faux prophète, ma prophétesse, ma faux prophète, ma prophétesse, Ayumande balanda kabino, Sobande balanda kabino, Ayinyorande balanda kabino. Awa mama bandi bundulu keba kwenwe, abatata bandi bundulu keba kwenwe. Bafo profeta bakomi milie baekoluka bandako bavoyage mpe bomengo nzamba kojije bino suka na bino ezali felo keba tata bangomandi bundwe kobima na basi ya bato koliaka mbongo ya bato yango nde mabe bafo profeta basali ya nzoto mpe ya libumu babongola liloba ye ntango nzambe akoya bokokende na lifelo ye elongo na satana bokozika na moto ye makambo bomoi na yo kobetela moninga mbangombango te senga
liloba ya Nzambe amana yango bikisa bomoi na yo. On dit l'homme qui s'est confié dans l'homme. Méfiez-vous des faux prophètes, ils viennent à prophète, ils mentent des brebis, on est dans ce sont des lourds ravisseurs. Vous les reconnaîtrez à leur fruit. Soit coupé là. Amen.